Nesongyanzila baze na lisanga ya vutuka vanampambu uvidila. Ndesi malokola religion africaine ezebo sangisi yaba masanga yaba ngunza. Pourquoi expliquer biso nanu religion africaine nini oyozali? Ngeta matono na mutuna vuma. D'abord religion africaine n'existe pas. Na posa na eba na nan mutaza représentant légal ya religion africaine na RDC. Religion africaine na RDC seulement te ntolo bandenge nini? Côté yango na RDC te pour les religions et c'est na mikili yonso Afrika Europe et sika yonso ba ndo bazali. Et kambami na nesongya ndila fumuku sokia muzala mpanda na ngola. Religion po existe ou essayer du africain balanda la ligue du Congo la religion du Congo. Le bon différence où ils allient Boutankousou, Nambouta, Monansé. La différence entre Bamba et les autres. Batomi Balet, Fumoukous, Aza Fumoukous, ne Monansé, mais ne Monansé. La différence où ils allient Boutankousou, na chef Mingo Lobi et Monansé. Oui, la différence est allée à Makassi. Boutankousou, c'est un adepte comme moi. Boutankousou, c'est un adepte comme moi. Donc, bande de maçons qu'on a posé au comité marqué, ils avaient voté au Sénégal de l'Oba. Il faut menacer à ça point. Point à ça, il faut que tu aies la qualité. Mbote na bande konoso. Oh bazola ndabiso bisika nzo tubozali to pisibino mbote liboso na bino ezali nzita loketo Leon na sima ya kamera tozali na Audrey Kanza mukola lelo nazali ngamo kote nazali na ndeko ndombele tokolobela oyo etali buposo moyindo tuwuti wapi e aussi tokomi wapi. Na bosani tena pesa mbote epa ya Nicolas Baboté depuis Irlande, na bosani pete epa ya Prince Basende na Londres, na bosani pete epa ya Zizel Kanzele na États-Unis d'Amérique. Wana ni surtout bazali ba fan po balandaka chaîne Rams News etango nyonso. Mbote ndeko. Mbote ndeko na ngai nzita, mbote pe na bandeko yonso ba tuyi bongo liboko ya kolanda biso mokolo malelo. Boni nzoto. Ah, pona bokolo ngono ba nzoto biso tolobaka kimia na kati yetu. Matondo mbuta nazali komona bandeko na biso mingi bazali kotambola na mokili oya biso vraiment ezali kosala biso na no passe mais ayambo tokota na makamu na biso na kolingana no olimbolela na no ba telespectateurs nyoso tu o bazali kotala biso bayeba yo ozali nani ndeko ndombele botale moko ya bapanzi sango na kati ya tumba oya lobiko loposo moindo bandeko balandi nazali na ndeko ndombele azali moko ya bapanzi sango na bitumbaka oyo tozali kolinga poso mwindo ekendeli liboso ndeko ndombele nazali na posa ososolisa biso bobungi ya poso moyindo ewuti wapi. Matondo ndeko na ngai nzita mpe bandeko balandi lelo tolobaka biso na religion africaine soko kei et pas yamunganga et ko sali fièvre ba ko soigner ka fièvre te pour fièvre c'est maladie te mais ces symptômes ou c'est quoi annonce que quelque part ya ça ne va pas le nom ko c'est comme on a mokili ya baindo ezé ko te paté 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 pa moindo azangi origine moindo bosa na ba source na ye moindo ye bi sous le quoi salaté pas si ya moindo et outil banda 1491. Les 3491, Rwanzingankwa Djoyi Batem. Rwanzingankwa Zalaki Moto Azeko Djoana Moli Mopeko Kambana Monsouni. Tango Badjoyi Batem, Ndesika, Bahindo Tokotaki Nampasi. Mika Katanomi Bandi, un peu plus tard, Eko Bote Esclavagisme. Bokomona Kena Pero de Wanakaka, Badjoa, 3000 jeunes Congolais, Bamemi Bango, Bakayeko Pesa Bango, na 3000 pites portugaises. Bandumba, ya portugaise. Na pouvoir, tona, na. Non. Na principe ya molimo, mobali aze mo pesi, moi sa ze mo yambi. Awa batwa ki bilenge antina, bato baiba ki mosala, bato yantina, ndeba memaka kuna bake ko pesa bango na basi ya ndumba, bakabaki bokondi.
tango bilenge wana bazongi nde sika trahison kote kina mabele ya boindo bokomona na mikanda mosusu bato bakomi balobeli méfiance de vie envers le jeune ou méfiance de jeune envers le vieux baindo bakomi ko tambola na ndingisa ya loposo pembe balongwa na bokambe mia tata kelili kona se tonza bien pungu bakomi ko tambola na posa ya bimperialiste Vatican sali mobeko nde sika bakumbeli baindo nzambe moko ya garçon moko nzoto mikie babota ye nzamba bota ye na Maria nzambe wana na kombo nini nzambe wana ya Yahweh Yahweh bota mwana mobali moko bo babota na mwasi moko Maria nisolongo le kaki na Israel me ba bandeko na biso oyo nyoso tuto bengo bango christianisme ba mba lubarande yende tata yepe mwana yepe molimo santo tato moni ye omoni mba mo nzambe nakwala na mwa resolve ya ko expliquer biloko wana pona boyaka na deba ton emission na sala marketing ya bato wana sofre ba ko balelo so ba moni ba moni tata botio pose makila na ye pose representation na ye nous êtes tata na binote vous êtes deux personnages différents ya ko kesan omoni ngai omoni tata ngeta soko tata na bino azete bakoloba tata nzita kenda representer tata kenda ko representer ngai ande boze komona yeboye tata mobimba tata na ye me boze bato mibale ya kokesana yezu oyo balobi omoni yezu omoni tata bon moli mo santo ya kanani Maria to nani baba ibanyo sotu kaka ye wane ze embrouillement tango moindo azangi bonzambe nde bayeli biloko wana tango moindo azalaki na bonzambe bakokaki koyela eli solo ya lolenge wana te Kenzambe adraga mwasi moko ya bato mwasi ya Joseph sikatoroba famille ya Marie babenga Nzambe semeki beau frère te zemi yango soit disant ya Nzambe pe kote koti soko na matoi soko na madusoa zolo na mopepe po molimo mosanto ndaya kikotika me boni e respecte ba principe ya zemi ya mosuni e sali 9 mois mokolo Marie alinga ya bota ayoki pasi ya kobota et plus grave to ebite soko abota mana na 25 décembre et ko sala contradictoire pour na mikili ya poter wana ze hiver na hiver ba bota ka libanda te mwana wana ko sala invité donc yango to tonga ki moke wana poter ba tango moindo ba yela ki ye masoro wana nde sika moindo akufaki moindo ayebaki mibeko bya bikela yambo lo poso pemba ya ayebaka nsiku ayebaka ke tozena être céleste tozalaka na basantu na biso moindo ayebaka ke auti na koko nzala mpanda na koko kitele kinamba wana baza lokola ba premier créature ya nzambe na kontinent na biso ya na biso baindo pe na mokili mais ceux qui bongo so natali malamu sec nzambe tango a créer mokili na ya kili mokili chaque continent a pesa ki ba etu ya yambo na kontinent na bango bazalaki mais lelo ba bomela biso yango ba bimisela biso ke no premier créature ezana ni Adam na Eve Tant la raison perdue, tout est perdu. Le quoi to bungi saki, ma yele, bakumbeli biso, na bozoba. Balobi, tant balobi Adam na Eve, c'est ka homme na femme. Moi si na mobali. Na ba loposo yonso pour ne pas dire ba continent. Na ba peuple yonso, na ba race yonso. Bazene bandeli na bango, Adam na bango na Eve na bango. Mais pas ina bango Melek na Sedek. Et pas ina biso, koko nzala panda na koko kitele kinamu. Et pas yaba soukouna, izanangina izanani. Quatrième race, métissage, bouyebi ke zera spirte, et botamina kosangana, ya ndekurabiswa mwasi, Agar, na Abraham, wana, mopanzi mosusu, quatrième race ye. Me baindo na ebandeli, bakoka kite ko accepte ke, biso yon soto outi, na melek na sedek, te, bayebi ke, ba mi selekete, kaka nenge bakabwani, jeko, Kambanyoka, lézard, soko nani motu rouge. Espèce na espèce a ko reproduire jaro na ye. Ndenge moko, moindo na moindo batikala kobota loposo mosusu te, loposo pembe na loposo pembe batikala kobota moindo te. Soko tali de Genèse te Apocalypse, omona te sika moto moindo abimela. Mais po ba aliene yo, bisika malédiction zali, bisika batribuya yo moindo. Balobi, soit outi na kam, po kama monaka bolumbu ya tata na ye. Soto uti ne sau po za wateka ateka ka soko bo kontinai ni ko matembele na bite so baka pela matembele soko rokoli donc ba zingi batindi ko sala na yo
et si quand bizangiti nande sika bazingi se revoir mais na dobi moyindo ayebaki que biso to uti na tata keli ko na se to bandaki na bakoko na biso aya nde sika reproduction salem ce que erreur ni ne salem akato bungi sa boso mena biso bofuti nyongo to nyoko la kaba na Israel 430 ans fara ki to futa yango 430 ans boko mona ke na lobiawa na 1491 Wanzinga kwa bungi, bofuti nyongo, justice atata kelili kona se. Soko loni matembele, okobuka bite kute kute, malgré yon soze bandunda. Loni matembele, okobuka matembele. 1491, tokoti nan pasi, 1921, fumukimbango wa telemi, soko kalikiloko mone pesi, 430 ans, nyongo, oto nyoko la kibana Israel esili, to bandita mwomososo. Ata to nyongo oyo to nyoko leba ninge sesil to banita mususu me kota la malamu keno o remarkete keno tozo kende kaka na ko nyoko na kaka parce que mindele bazotika bisote bakomo konza biso na domaine nyonso prolongation inutile c'est-à-dire bato bazena na mwa courant moko bakanisa ka nzamba sala ka automatisme ndenge bakosaki na tango ya kale alaki soko manke nzamba respect liboule fungwa mie melio il ne change pas il est le même hier aujourd'hui éternellement soko na tango wana mabule melaka bato lelo lokwa ya bongo na tele lope mabule ko mela bato me nzambe wana meme li solo ya Moïse soko akomaka te soko akomaka te na Canaan pour soko ka lisusu tant pour convaincre le peuple israélite malgré balobaka ba makamu si accompagner kai tanga uti pa beau-père na je tourne en Madian ayoki soko na bouchon dans nzete peli moto kenda koloba na yoki kolela bana na ngana mabele ya papaya aya yebisi bango mais aki facilité à convaincre ba israélite babim akolaka akolaka et plus grave quoi c'est qui peut na makila ya trahison akoka ko kota te na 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 terre promise donc automatisme réalité bato toze ko pesa tango te lelo na loposo pembe naïveté incrédulité toba lokoso ya baindo tango se kokaki 1921 zenga mambo bayi tango na biso ya lobiko kokaki yangwana ba mindele bakoseli bakoti seli biso eloko aliboso boyinani ngana yo to lingana te et puis eloko moko esala kanga pase toloba ke ba mindele baza na cause biso to nyoka maka. Est-ce que bamindele wana bato bayaka kaka balobi beta ndeko na bazu fimbo babeti to biso moko nde to sala ka yango na ndenge biso to bato ndimela mfumu kimbango na mutu apesi mibeko na o exekite na mutu azana lisumu na miso atata mukele o ndeko nangeze loko tuni ngai makila bazongisa ki ngai zena sida menga nzoto nangeze malamu ko épargner lo poso pembe na makambo yo ekozala contradictoire yende virus. Il y a des maquillages à sida. Il y a le poisson pembe basé qu'on reproduit les lots. Et il y a le poisson pembe à côté. À côté ça. Et il y a un sentiment volontaire. Il y a moyen de zéter. Soit au bandit, tango la moukika na tongo. Et les lions sont reproduits na tongo. Et le poisson pembe à côté ça. Au coup de dentifrice, il y a le poisson pembe. Au coup de ça, la déjeuner. Déjeuner, au coup de l'ango bleu bas, au coup de l'ango soka l'oronini, le poisson pembe. Mais ceux qui te salent, parce qu'il y a bisoumo pémona. Pesanga itam. Tango pour sa rana dentifrice, c'est ta mine yali. Mais pour au gango soni, yango kenda na dentifrice. Et bunga langote. Makala pe yali. Pour l'on a mon arape, ba sali produit mogo, soko colgate, mais ba sali yanga base ya makala. Ou an au sombi pour le poisson pembe, à l'obina yoke, a sali colgate wana, soko magzam wana, na makala. Mais yo moko soko badoni kana makala to par kaike o zere kile o moni na lingaki na zonga nesika o tuni motu na moko très capital pour to éclairer bande ko balandi lo poso moindo lelo a ze ko reproduit exactement o lo poso pemba lingaki surtout le plan sur le plan politique char de l'impérialisme kangi ba me politique to ze na deux courants de pensée ba pronaka démocratie mais ba yibi ko pratiquer démocratie te boko mona que ezala kana na mouvement mi balé Oya koti oya bimi. Oya koti a komi majorité au pouvoir, oya bimi a ken opposition. Oya lingami le poisson pembe. Na bokondi na biso tango to betili solo a Rwanzinga kuwawa. Oko comprendre que mokondi ya mboka azo le garant. Azeko tala na molimo to na mosuni.
mopaya yoso kokoma na mboka il faut bano donc ezena courant mon sous soutien ko contredire chasseur yoso ndenga uti zamba ayebi que il faut na longo le teni ya nyame ko kena ndako ya mokonzi po nini akolo bateo mokonzi pale kisi po nini nyame kenda te e uta ki na bonzambe mokonzi nda yebi pasi ya motazena suka mboka mokonzi nda yebi pasi ya motazena bandeli ya mboka donc bino ko komi c'est pas ya mokonzi mokonzi azwa charge ya ko s'occuper na bato yoso batikali et ça qui tambole li ya biso ba yeli biso système ya démocratie mokonzi moko importé mokonzi azena droite ba lobina bino liberté d'expression mais yango to sana ona mboka na biso mais justement to se ko reproduire au monde la lingaki liberté d'expression mokonzi ba finga ka ite et pe na bango ba finga ka ba konzi te to kei na ba homme religieux ba se ko reproduire nini o le poso pe ba yela ki bango mokanda wana biblia il est écrit. Et comment manin? Réalité nini ya yo congolais zéro bandana genèse était apocalypse. Auto zéro vivre lelo. Na Bible zéro sikani. Mais bobungi wana sikoyo eloko ezali kozanga biso. Parce que biso peut tout saler makamo biso mfumu kimbangu atambola ki pongane na biso no histoire mfumu kimbangu to alamusa ba kufi koleka kutu Jésus. Mais oya biso ekita pona nini ya bango emata ti siko ezo existé ya bango kaka. Te ya biso ekita te. Ya biso nde naino to considérer yango te. Ebunga. Naino to considérer yango te. Fumu kimbangu ye yo moni tango to lo bakale lo fumu kimbangu. Ba falsifier histoire. Na ngaki na koma tango na zeko lo ba. Ba to ba zeko reproduire exactement lo poso pemba lingi. Élite intellectuelle. Ba tangisi po mondela lingaki. Le plus vieux prisonnier du monde, c'est Nelson Mandela. Or a sala 27 ans de prison. Ba bomi histoire ya 30 ans de prison. Ya fumu kimbangu. Po balinga kite histoire wana yeba. Histoire fumu kimbango to yebi yango te, po to tangi yango te to apprendre yango te. Bino nanga to zalaki awa, ba eglizo yo, biloko yo, magablo, e yemba, depuis qu'il est mort, il ne pas ressuscité. Kombo ya fumu kimbango zalaki, eloko yako chosifie. Eglise kimbangi se baze, ba responsable, na point auto komi. Église kimbangiste. Bakokaki ko sala yonso, bakokaki ko bina mpungi na bango juke na bango ndenge balingi. Maintenant mosu bakokaki te ko tia na matoi ya bato fumu kimbangu mwana etinda ya Yesu. Bango bakoma yango bongo. Erreur grave. Bakokaki ko sala yonso, bakokaki ko bina juke na bango, mais bakokaki te ko tia na matoi ya bato fumu kimbangu mwana mosala ya Yesu. Po fumu kimbangu le plus grand prophète que la terre n'a jamais connu. Oyo Jean-Marie Vanep qui rebelge azeko lobango na mariage ya mama Kamampasiko kuna na Belgique alobi fumu kimbangu azalaki homme ordinaire te c'était un envoyé divin qui est venu spécialement pour sauver votre race. Vous venez nous apprendre le kimbangi le christianisme, mais c'est nous qui vous l'avons apporté. Nous voulons apprendre le kimbangisme alobi na bandeko église kimbangiste alobi kimbangisme est petite religion te. Et c'est grande religion, c'est une grande religion, c'est qu'on s'inscrit dans le même courant de pensée que le judaïsme, l'islam et le bouddhisme. Donc, Fumu Kimbangu, tu y habites pour pas permettre à quitter. Tant que tu es, Fumu Kimbangu, tu es Fumu Kimbangu, tu es avril, le 6 avril 1921, bah, Kangi, après Kaka, prière et prophétie, il y a le 10 septembre, le 11, Fumu Kimbangu, tu es se rendre. Bah, Kangi, Bango, le 3 octobre, condamnation. C'est totalement malin pour nanga kimbangisme il fait la première religion en Afrique mobimba par ne tout monde a pu na ba continent mususu l'unique religion première religion terre l'unique religion ya baïde pour nanga pena ezelo mo pe ba religion mususu pe kota nanga pe na Afrique te po tozana o ikoki po na biso ba religion mususu soko ekota na Afrique ezala lokwa ba ambassade elanda ba peuple na bango soko ba chino ba sali magasin wa soko basali ba dojo ezepo na bango me bako ya te po ba indo bakota na ba dojo na bango principe ya mokili yango wana. Merci beaucoup ndeko ndombele tokomi vraiment presque na suka mena aposta ya quelques questions mais réponse nango ezala pena na mokuse na aposta na eba na nan mutaza representant légal ya religion africaine na RDC. Religion africaine na RDC seulement te ntolo ba ndenge nini kotia yango na RDC pour les religions
Papa n'a pas de monde dans semi, basé na BDK, Bundu dia Congo. Bisonne surtout, tu le bagas la combo ya, Fumo Kimbango. Ingeta, Bundu dia Congo. Nesson Yanzila, basé na Lisanga ya Vutuka, Vanampambu, Uvidila. Ndesi maloko la religion africaine, Ezebo Sangisi, Yabamasanga, Yabangunza. Ndesika, Batia, Nesson Yanzila, Motu. Lokwa bobaki to komi na suka to musumu ko musu to occasion to repousa masoro wana po ezalaki plateforme oyo ba mitia kite me bezalaki désigné nzoto yonso kamba makana moto kimba sala mosala na elo boko sala mosala na ngoma kolo sala mosala na nde na plateforme esangisa ki ba masanga nde ne songenzi na fumukuzu kya mzana panda na ngola babimaki bongo moto ne mwana semi baze moto ya BDK. Bede kondile bakanga e koma bedem na ebipete na wakaki soko batiki nesonganzila baze yambo representa shop spirituel yalisanga futuka vanapambu vidila oyo lelo baze kotambusa etuluku ya bangunza de partout na kati ya religion africaine kota la malamu mutu na msusu kota la malamu nenga amune laka bangunza baza batu baza na nguia pena oyo tata mukili apesi bango na nzela ya fumuki mbango me pona nini kotala lelo pembeni ya mukonza mboka bangunza bazala watu biso to korepondre tene siga ya mukonzi ya, ya mboka me tota koloba wa kala mingi te to zena probleme ya reproduction o loposo pemba tiar kati ya bato Batouana basé tout autour ya ya chef de l'État babimeli na école ni batangi na école ya loposo pembe basé na kasa ya loposo pembe babimi na masanga ni babimi na masanga o loposo pembe installa donc basé bref produit ya loposo pembe bakosala te o eze boindo to o eze ko kolisa sentiment ya boindo mais bakokenda mingi na ko kokisa posa ya ba maître na bango voilà et bongo vraiment ezaka passe d'abord ezaka passe parce que bistoka batutu zali au souffrir ndenge nini to koki ko sala pote posomo yindo na tanga ya moke le bele bistoka na tanga ya moke posomo yindo e bima na kibuwumbu oyo ezala mo sans fumo kimbango l'Afrique ne s'en sortira pas fumo kimbango ndeli siko ya lo posomo yindo mal à suivre libanda ya fumo kimbango kombo mosusu ya lite bokasi mosusu ya lite Tamboli, tango molai plus de 5 siècles depuis le christianisme kotao. Soko balei ngulu, batinde lio makoso. Soko balei dendo, batinde lio bisuka. Lelo batinde laka, baindo nani kadi ya tombola. Yomoko kokenda koluka, detergenti ya yango. Basi mibali. Na kombo ya Yesu. Oko monako, alobaki, biloko ya bana. Bako kiko pesa na bambuate. Lelo, batoka moindo mbwa. Yango message ya nesongyanzi na fumukusu kia mzala mpanda na ngula. Eyeyi ya koloba ya baindo. To rappele bino Jean-Marie, kire Jean-Marie vanepa alobaki. Sans fumuki mbangu l'Afrique ne s'en sortira pas. Ba homme politique, politique ya République démocratique ya Congo. Sans fumuki mbangu boze ba marionette. Boze ba gouverneur ya ba colonie ya ba imperialiste. Nzoka nde soko bozongi na bo fumuki mbangu boko koma ba indépendant. Boko zala ba metro ya mabele na bino. Macron ko fanda te na France abenga dirigeant moko ya Afrique na téléphone na urgence le quoi ko benga balek te ko sanga spiritualité ne sika to kambemi na bato ya libanda na mokuse kombo ya fumuki mbangu ezo esika na mitu ya bomme politique na mitu ya bomme de science et puis na mitu ya bomme religieux ba bongo la Bible ezalaka importer ba ko ki ba importer sardine mais ba ko ko importer nzambe
Matondo. Matondo mingi mbuta. Merci beaucoup na bandeko nyonso te boto olanda biso wana ezalaki mbuta ndembele ninga utukupesa biso ndenge nini po africain ekotaki na mobulu otoza nango et puis lolenge kani tokoki kobima soki tocheka ka mfumu kimbangu liboso na biso nyonso tu eokende malamu mbuta mwa lelo ba esuka po toka bona Matondo bankoko ya biso balobaki emoni liso ekotobolaka liso te moto akoi na nzeta mbila na tongo apesi bato bakoya na nsima mayele soki osali bwato na mboka ezanga ebale bozoba na yo komonana tozai na eleko ya bosangani bozai kolanda etando bozai kolanda etando 2017 nesonge ntina fumukuzu ke mzana panda na ngola bakomeli bimperialiste tango ekoki boya kosenga bolimbisi epai ya baindo mpe bosala reparation ya préjudice causé batiaki tembe lelo coronavirus ezai kobeta partout ebolandaki tango eyei awa nesongi ya nzila balobi na badone spirituele onga na zwei coronavirus ezai te na mabele ya baindo ezai etumbu bato batiaki tembe tolandaki mpe bandeko mosusu oyo lelo bamiti ya lokola baekonongo bamiti ya lokola baadversaire de taille ya nesongi ya nzila nzoka ezai erreur po sango fumukusu bazai koteya po ya lobiko ya baindo lelo coronavirus ezongi ba 56 000 contaminé na 24 heures na mikili ya poto bongo epai na biso kashi ne tobwaka tobosana elakisaki ezalaki makambo ya lokuta botwaki libaku ya kolanda biso ndeko ndombele botale liboso na bino moko ya molobeli mobundi ya etumba lobiko ya loposo moindo na se ya lotoma ya nesongi ya nzila fumukusu kia mzala mpanda na ngola tobandeli koloba soko bokosala bwato na mboka ezanga ebale bozoba na bino ekomonana toteya te royaume de cieux paradis représenté na badessin par des témoins de jova kuna tomata mbuma lokoa monene lokoa kokoti e kuna okokoti ndalion kenda kotandelanga bilamba te wana ezai disharabia tozonga na bofumu kimbangu nde sika afelika to mabele ya boindo ekozwa lisusu bonsomi nango esika tokozonga na bokambemi ya tata kelilikolo na se epai wapi tokotangama mwana ya yambo mpe peple ya bokasi matondo bandeko balandi wana ezalaki emission na bino tokondola na lumero na ntango ya moke nde bolandi biso liboso na bino ezalaki nzita loketo leon nayambaki ndeko na ngai ndombele na nsima ya kamera tozalaki na audrey kanza na ngolo ya fumu kimbangu botika ete mfumu kimbangu azala na bino na makambo na bino nyonso tu oyo ezali kosimba te esimba bongo tokokutana susu mbala ya nsima au revoir.